Mpo na Belge, ozala Mukongo, ozala Muluba, ozala Mungala, ozala Tutsi, ozala Hutu, ozala soki nani, Belge ezo ko considérer oza kaka nègre. Ingeta. Kilongo kembo. Kembo. Yo kasa koloba ke ntango yo telemi awa, awa moto muntu oyo aza de l'Équateur, oyo Belge akoyeba ndenge wana. Il te conseille kaka nègre. C'est ça le problème toza nango. Sikoyo ntango yo comme aza na agenda na ye, alobaka na toi, yo oza ya ngai, nakoyede yo, yo oza bango baza mabe, yo fo kokonza bango te. Na suka na yango akotraite yo nègre. Donc toza na emergency longi bamakesa bundiako na Congo baza na besoin na biso tosala quelque chose. Fo baleka na baradio, fo baleka na batelevizio mpona kosala badéclaration. Longi akomela bakongo to vie na ye eza en danger. Bakongo te ekomami ya likolo, vie ya Longi eza na danger, bazokolinga baboma ye. Soki biso tosali quelque chose te, tokoregretter, mpo ntumwa ya ndenge ya Longi aya lisusu ekozala pasi. Bakoki mpe koboma ye. Kilongo kembo. Nkembo. Kilongo kembo. Nkembo. Eloko fo tolandaka yango bien, Longi ndenge azala mpe bakoki mpe koboma. Ingeta. Fumuki mbango mpe bakangaki ye. Ingeta. Ye ya Vita Kipa mpe bakangaki ye, babomi ye. Bakoki mpe lobi koboma Longi. Totyaka ngo na moto, eza impossible te, c'est possible. Ingeta. Yesu mpe babamaki, batiaki na kulusu, akufi ndenge balobaka ye ti moto asalaki na miracle, atambola likolo ya mai, bakangaki ye. Alors tolinga te ezala trop tard, tobanda koregretter. Ingeta. Biso bamakesa bonda konde, tosalaka bambila, bambila tosalaka, fo toyebaka ntina na yango. Mokumba tata nzambe mpo mobika simi ya zuli ntoto ya tani na mwana ya koba protéger ne mwana. Donc interpellation ezali, mbele ezali, nous devons faire quelque chose. Mokoma fumo te, Nzambe te ne mwana kongo tolobego. Ingeta.